Congo les panda. Oh, Congo les panda. Congo les panda. Azwili kanisi ya malamu puna kosepelisa Banambuka Kongo Kongo lipanda Asalili bangu Kongo lipanda Kaninga Puna kuyeba historia Kongo Landa Kongo lipanda. Oui, bonjour, nous sommes à la Marciano et à la Kamikaze de la presse. Nous avons dit que le jet privé nanga et qui est ici, car l'actualité est essentielle. Le jet privé nanga et qui est dans la mosquée, nous avons dit que nous avons des musulmans, peut-être que nous avons à propos de Karem ou Bazanayango, dans Ramadan, nous avons dit que le monde entier des musulmans, nous avons se retrouver dans la mosquée. Mais nous avons dit que nous avons dit que l'imam Mohamed, nous avons dit que Ramadan, Ramadan et Zanini, peut-être que la question semble équivoque. Et maman, c'est ça, bang raté. Bonjour, imam. Bonjour, maman. Et assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kimi ya bobote en Zambé et Zalepa ya Bayunyo, so bazola ndabiso na ngongawa. Ah oui, merci vraiment Nabino Bozota la Marciano Mbia. Nous assurons que Batabana Congo Lipanda et vous allez brancher et connecter vraiment dans l'émission Le Rencard ya la Kamikaze. Lelo, toujours le bel Ramadan, Batabazota la Bisso, Balingi Baye, Bazali ba musulman, Bazali ba musulman, Bautuko Bandasika. Ramadan et Zanine. Ramadan et Zalina nous yalibosso le col à moi. Moi, Oyo et Zaline, 9 mois et à Karandire Linaire. Donc ndeba bengi yango Ramadan, mais en même temps Ramadan ezali mois sacré oyo ba musulman ba jenaka kolekela maloba ya Nzambe ndenge a pesi biso autorisation ana obligation ana tokoka kokanga karem na biso ne alobi ya ayu alladhina amanu e bino bato o bondimi Nzambe kutiba alaikum suyam Nzambe akomili kolona bino ete bokoka kokanga karem kama kutiba alladhina min kabilikum ndenga kumaki pa bato baleka kiliboso na bino Yesu Masia ba Moïse ba prophète du Nosso balekaki Nzamba komela ki bango bakanga karem yangona pe pa na biso pe ba musulman to kanga karem wana la la kum tartakun po ete boza la babangi Nzambe. Donc c'est que Ramadan ba to ba comprendre ngona sens mi bale wana ezali ya liboso sanza o ba musulman bakanga karem a même ta sanza wana ezali 9 mois ya 42 linéraire auto tozali nango parmi les 12 mois. Ah oui, merci vraiment Nabino Bozo Talanga, c'est sûr que Bozo comprendre. Mayo lobi ezali na 9e mois mais apparemment maintenant là tout ça na 6e mois. Tu vois pas que ça sent un peu confusion na bato bazo tala. Alors bato baye bake ya solo Nzambe azali ko compter ba mois ndenge ba grec baye ko pesa biso te na ba juif parce que Nzambe atele biso 12 mois oui ndenge ezali mais ba mois wana ba kontaka yango le ndenge sans ezo tambola. Donc sans ezo koti e bimi après 29e to 30e jour ba bengi yango 1 mois mais donc mindele baye ko memela biso ngolo lenge ba pesa ngwa janvier ba février ndenge to yebi wana mais biso ko tozali na Muharram, Safar, Zulkada, Zulhijja ba kombo ya mutute mais kuna ba mindele ba pesa ngwa kombo ya batu na bango to yebi ba janvier ba nani ndenge bo yebi kuna etali biso te mais biso ko na kata ya Islam na ba kombo ya Nzambe Nzambe na bengi 9 mois na abenga ngo Ramadan. Ah oui, Nasa sûr que Bolandi peut vous comprendre ndenge Imam Mohamed a expliqué mais tout ndenge to yeba d'abord après prière au beaucoup ça la ta campagne mon côté ndenge elekana ba pasteur na biso soki ba sali si 40 jours et après on ka soit stade monko pour que ba ba kocha clôture ya ba prière d'abord est-ce que na Ramadan beaucoup ça la évangélisation te pour ça la campagne mon côté ba biso ba musulman ndenge Nzambe ya ibisi biso na surat 3 verset 110 azolo ba ite kuntum khairu ummat binonde bozai meilleure communauté ukhrijat linas bobi mana katikati ya batu ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar bogotinda batu na misala ya malamu boko pekisa bango na katikati ya misala ya mabe. Donc biso tosala ka evangelization te modelo bino zo kanisa wana tuna ba campagne modelo wana meso ikare mesili to kenda ka peut-être na stade to ba esplanade moko boye to kosambela wana to kotea batu to kolakisa batu maloba ya Nzambe mais n'empêche que biso ba musulman tosala ka pe campagne ba campagne na biso ezali tozo tea batu tozo
tusala mwa ba débat pona kola kisabatu Bible ezali maloba ya Nzambe te marqué zozo maloba ya Nzambe muke na kati na yango mais eza maloba mengi ya batunde na kati Coran ezali maloba ya Nzambe oya pesa ki yango pa ya Muhammad oya ezali kozoba maloba nyoso tu ba prophète ba lekaki parce que pour votre information tu ba Nzambe atinde biso 124 000 prophètes donc c'est que prophète Muhammad ezali nde 124 000 prophètes oya yaki na sima na 123e ezali ki Jésus alors batu ba ye ba yango bongo awona so ba lekaki wana bateyaki batu kaka vérité ya Nzambe oya ezali na kati ya Coran mais na j'ai un peu confusion na ba réponse oyo pesinga ozolo ba ke Jésus-Christ azali prophète mais nous on sait bien que Jésus-Christ azali Dieu Jésus azali Nzambe te pe akotika la kozala Nzambe ata mokolo moko te ye moko alobi yango na Jean 17 verset 3 azolo ba ke or la vie éternelle c'est qu'ils te connaissent toi le seul vrai Dieu et celui que tu as envoyé Jésus-Christ Jésus alobi yango bien vie éternelle po muta zwango esengeli ayi baka ke Nzambe za moko pe andima ke Jésus Masia azali mutinda minaye bosoka za ki Nzambe ningalo ba bongo te donc c'est que zobe to tient totali na Jean 5 20 azolo bango bien te Jésus alinga matali kola azolo bango tanga ava ke ndalobini ne me touche pas car je ne suis pas encore monté vers mon Dieu et votre Dieu. Alors, ce que je dis, c'est que je suis en train de donc, je suis en train de me faire des mensonges. Je suis en train de me faire des mensonges. Ah oui, Naza, sûr que nous avons dit vraiment besoin de comprendre. Maître Koko, il y a versé dans le Coran, ils allaient clarifier tout ce que Jésus-Christ a dit. Ba verset ezali ebele ezola kisake Jésus azali Nzambe te na katikati ya Coran soki tozui surati Mariam na na kati ya surati Mariam kuna na verset nango ba verset mutatanga ka surati Mariam mobimba akomona ndenge nanu Mariam tanga ayeko presenter batu mwana tanga bakamuka Marie akomi na mwana babi me Marie yozi mwana wapi abike note ngai nazwaki zemi ko uta na mulimo mosantu nde nazui zemba bite yo elebiso mwana azali mabebo na boye premier miracle ya Jésus ezana kati ya surati wana surati 19 alobi nini Yesu alobaki ye moko na munoko na ye alobike ngai nazali mutinda ya Nzambe na ye kosala volonté ya Nzambe na ye kokokisa maloba ya Nzambe ko guide bana Israel na nzela ya kolo Nzambe me alobaki te gazali Nzambe donc premier miracle yo yebi ya Yesu ezali ki asala ki bolaima batu ba mela masanga me biso na kati ya Coran premier miracle ya Jésus ezali ki alobaki na bomwana. Oh là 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 là, c'est sûr que nous avons besoin de comprendre. Mais on a dit que Bazali 124 prophètes. Mais autant que Simon Kimbangu, lui aussi, il était prophète. Simon Kimbangu, respect mingi epai na ye, azali moko ya ba papa na biso ya independance, tozo pesa ye respect mingi, mais azali prophète te, pratikali kozala prophète te. Mais azali ki evangéliste, oyo, évangéliste moko azali ki politicien mais na kati évangile oyo ayaki osala musala na ye pe lelo bangi batu bazola na nzela ya Nzambe mingi na nzina sima na ye mazalaki prophète te pe aza parmi contre ba prophète te prophète azali nanu na mbato ye bakana nu eloko wana mama prophète azali mutu oyo aye na ba nosia ki ye avant ke mususu wana ya azomona c'est que prophète Jésus annonçaki koya ya prophète Muhammad. Prophète Oya ya kiliboso Moïse azaki déjà annoncé na prophète Moussous. Donc bien kimbangu azaki annoncé par qui? Et puis dans ya ye alubika makambo Yesu, alubika Yesu, alubika ko Bible, makambo surtout donc c'est que azali na place na été. Mais en tant qu'évangéliste oui, mais en tant que prophète non. Donc prophète ezaki né Jésus, pe na sima Jésus za Muhammad, yene mutasiri si prophétie na sima né Moussous azate. merci vraiment pour la réponse. Qu'est-ce que tu as dit? Tout le monde est chrétien. Tu as fait un beau temps de Jésus-Christ. Et alors pourquoi pas les musulmans qui peuvent fêter un beau temps de prophète Mahomet? Il y a solo. La vérité est que je suis dit que Jésus a fait un beau temps de Sanzawanate d'abord. Jésus a fait un beau temps le 25 Noël, le décembre, le 25 Sanzawanate. Le 25 wana ezalaki fête ya ba juif bandai ko fêter fête ya roi soleil nde bazwa fête wana balatisi yango ya Yesu poeti kalenternel loka batu bazolanda Yesu ndenge bolandaka na bino na veglema wana nde bozoka nsauka ke soto fête wana seke tozo fête fête ya mwana Nzambe ndoka ndeza lokuta eza ndenge wana te donc seke ezalika ka date bon zali otunanga ba kesoka ki mangisa ba ke mangisa ba fête ka le 25 mai bon est-ce que bon pourquoi bango batiko le 25 mai parce que qui se loquait la botte le 25 mai. Alors, si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Qui se loquait le collègue Kananani,
kolekela Yesu donc ezala même pas baba kikimbangunde ezala ka naissance na yende bazali ko kanisa ye na ndinga ezala ka prophète na bango mais ezala bakisolo ke le moins confusion te mama ngana ebisio bongo ezala kimbangwe bango bango so babota le 25 mai wana donc so batiango fête na bango famille pe problème te ebalika Yesu te. Ah oui, vraiment, on a sûr que bah, et Michel, ça a plaisir. Mais il y a une neige d'orange. Au père, il y a un moment où il y a carême, il y a ramadan. Il y a un peu de temps, il y a vraiment une neige d'orange. Et il y a un peu de Youssouf Makanda et na Guilain Voutou. Il y a un peu de temps, il y a liberté, mode close, ma sample. Ce que tu as dit, d'abord, est-ce que na ba musulman, moi, ça t'est accapé? Oui, ba musulman et pas na biso moi si ateaka mais le lengue ya o tozomo na ngona ba église te biso moi si akote na conférence moi sa ko sangisa baninga ne basi atei bango bakofana na ndaku to na mosquée bo toko ganzeke moi si pazote ya kana basi mais na kilti normal biso pa na biso moi sa ko officier kilti te donc mibali nde ba mobali kaka ndeko ako officier kilti mais soto landi ngo malamu ko bana même ba toma nyoso bayaki ezana toma moko tayaki dawe baza mwasi mais tangu na batoma basi bazalaki banosa la musala nzambe mais banosa la musala nzambe akanchete balaika na kati eglise botozo ako mari mari a passé vie na yemo na kati eklesia donc anako sala kuna anako te ya basi anako la kisabe basi banzela nzambe mais anako officier mes boyete ne mo mona ngo melelo na ba, na catholique jamais ko mona ke sango moko mwasi azali mais ba maser bazali ba osala musala nzambe ba basi bazali ba osala musala nzambe c'est même bana ndenge moko na islam mwasi akoteya mwasi akozala mwalimu mwasi akozala mwalimati ndenge to bengaka mais akoteya baningane basi akospesa conference peut-être pe mbali bazali mais ko officier kilt normal boye mwasi akoko officier kilt te oui nazo garder toujours question au mena lingo perception na différence ni entre imam na mwalimu. Bon, mwalim azalo kwa katejiste, ndenge bobenga ba katejiste, ba bato bazo kolakisa batu nzela ya nzambe, kolakisa bango ndenge ya kotanga Coran, ba kolakisa bango ba alphabet, kolakisa bango ndenge ya kosala ablution, kolakisa ndenge ya kosambela, kopusa ye mwa muke, kolakisa ndenge nini mako pusa na pembe na nzambe, mais azana ta moko mpe limite, mais imam azali mutu ma asali théologie, oya pusi connaissance naye musika ya Coran, compréhension ya ko pesa tafsir o to bengi ba Joseph Tuana donc ba pose azo pour savoir ma connaissance na mulai nde mutwana azali imam donc imam za poto comprendre ngo ndenge moko na ba ndeko na biso mususu ezalo kwa abbé ezalo kwa monseigneur hein donc na ba qualité wana mais un mwalim azali lokwa ba catégiste ndenge na otolo bawana to ba kumu na église to ba diacre na ba qualité wana siko na ningi na ba pomu ta koma imam ezara ba niveau par niveau to ndene bon. To ezara ba niveau spirituel na bimelio prophète biso pa na biso ezalo kwa ba chrétien teke mutalamuki lelo alali ba moko te na komi pasteur to na komi prophète te mais biso na islam mutu fois tanga déjà parce que coran ezali na 30 parties. Donc on a 4 à 30 parties, on a déjà mémorisé au moins 2 parties. À partir de 2 parties, on a déjà censé avoir déjà imam. Et puis, il y a arabe. Et puis, il y a transmettre le Coran en arabe, en français, tout en lingala. Et puis, il a maîtrisé au moins 40 hadiths. Donc, 40 récits à prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Donc, déjà, il y a 40. Quand on a 40 combattants à l'école, on a déjà commis imam. Ako déjà ko diriger mosquée Mobimba ako bana roté ya batu ko sala ba prière à vendredi sans problème. Est-ce que pe bino bosenga pe ba offrande tout le monde dans l'église sous souke pe ça $100 pe ça $1000 après côté ya est-ce que bosenga? Oui parce que maloba ya nzambe bisi biso na katikati ya Coran na sourate ya 1er deuxième verset na yango alobi wa mimma razaknakum yunfikun na o nzambe pesi bino lokola bozwi bino pe bolongola na kati na yango bo pesa mais ko pesa na biso na islam eza ndenge moko te na ba kote ba pasteur mwa kuna mwa moyibi muke ezali nzambe alimbisa parce que kuna eza nini awa nzambe ya bisi biso alobi dim na bino biso na islam dim e pesa maka 2.5% na islam ce que so mutaza na $1000 akopesa $25 mon côté est pas ba chrétien so mutaza na $1000 akopesa $100 donc moni ke mo yibe koti na kati kuna donc nzamba lo bi bongote donc muta kopesa 2.5% ya mbongo na ye oyo azo sale la musala na ye so kaza na $1000 akopesa $25 bon muta sala calcul ndenge ezali na ba mbongo ebele ko leka $1000 wana so bezo mutaza na $100 akopesa 2.5% ya dollar donc ezala ngo mongo moko muke mais pas ba passer mutana na $100 akopesa $10 bon ko pas ba passer susu bazo memango mabe pona nini bazo tia ke no bato bazana azana 1000 francs ya nango
mutana 10000 francs yanango omoni ke komo kokosa bato tika mutu yemoko apesa oyo ekoki pona ye yango moni verse na pesa nzamba lobi wa mimma razak na komi ngufikon na o nzamba pesu yo lokola bozui yo tala bozui wana bimisa pesa pare ya nzambe situ eh pa nzambe so alobi na miso na na munoko atoma na Muhammad sallallahu alaihi wasallam alobi almalu mali mbongo za mbongo na ngai ajannatu jannati paradipe za paradi na nga tashtari jannati bimali boko kakosomba paradi na nga na mbongo na nga donc c'est que za na prite oyo ezalike mutu fo aba na kupesa kai bele bele te akopesa 100 francs akosomba paradi na 2 francs akosomba paradi na 1000 francs c'est que oyo ezako possession ya mbongo za linango okozo lango paradi ya nzambe sans problème. Ok, c'est vraiment sûr que nous devons comprendre. Qu'est-ce que tu as d'abord? Est-ce que les musulmans ont appris à professionner tout le monde dans l'église? Que vous avez une journée, mon corps, vous avez une journée prophétique, vous avez une journée dans la prophétie. Qu'est-ce que tu as? Bon, journée prophétique, tu as prophétie, que ça, tu ne connais pas Christ, tu es un islam, tu es un. Mais tous les musulmans ont un problème spirituel, un problème moko ya famille, un problème ndenge no sotoko lo belangoana, akomona imam nae, amoni imam, ayebise ke imam na un problème tel tel. Imam déjà ndenge na otolo ba, so ki déjà aza qualifié, o déjà tangi théologie aza na parti wana, aza déjà na facilité wana ya koyeba ma problème spirituel ezo eza na kati ya muntu. Parce que imam nous aza na habilité wana. Ya koyeba déjà ba on a grâce à Saint-Esprit. Oui, non mais c'est pas Saint-Esprit na ndenge yo zo kanisa, parce que bino bo kanisa ke Saint-Esprit e ya ga so ki ndenge nini wana ba kondoro ba kabara ba nini, donc ndenge wana te donc c'est que Saint-Esprit ezalinde force o nzambe atena katikati ya mutu spirituellement pona koyeba réalité spirituelle parce que ngana kozwa ka kombo nayo a partir ya kombo nayo na yebike na spiritualité kombo ya mutu no sozo refresher ma moko personnalité nae donc so na bandota na kombo no na oyeba déjà ba problème nino zali na yango sans passer par Saint-Esprit parce que zali ba problème moko nini théologique oyo ba tutolanda ka batwa celle théologie ba yeba ka kidea mutu tel azana ba problème tel tel a partir ya kombo nae a partir ya boya partir ya boye na ko déchiffrer déjà makam no sotumo oui et ko observer ma pe spirituellement nzambe ba kola kisanga na ndoto na lot na lali na loti yango ezana ba verset na kotanga na kombo nae na lobis ko na ninga kolala te face à face pour nous vendre nanga na ko ebisa yo ozo ko prophétiser lenga mais oui ça sans problème na so na biga ko mono na no pesinga ko mono na ni lo bamba mo ezama mona kati na sans que na rafraîchir belle si ko jour wana na bandole kana nzela na kutena mwalimu moko amoni ngo zama la kisinga osamela ozabo bo mais est-ce que wana za na ndenge na bino na street na bino to aza aventure. Bon, biso na kati ya Islam eza ma passe po mutu a s'aventurier na kati ya makamu nzambe eh so mutu alobili ka manzambe seka za sir nango nzamba ko lakisa mutu na ba forme bele ndio to cholo ba awa prophecy na forme o nzamba pesi mutu pa a pousser mutu eza bien poto to na ngena peso ka eloko moko nzamba ebisi biso na kati ya Coran ke azo koma na kati ya batu na face na trois façons façon ali boso azo tinda ba ange nae façon mi balé atini ba prophète nae na façon mi satu azo utiliser babino na bino bato donc c'est que nzamba ko utiliser ye ayi ko bisanga itala nzamba la kisinga boye na boye c'est que nazo ngona aventure te mais ba ndeko na biso ne ba komo lela ngonde na kati ndeya mu na bige ko aventure na kati oui mais est-ce que a pena ni na bino a est-ce que bozo sanga na boye parce que bozali pena prophète moko bozana diacre bozana mtasima mbungu wa caisse ndenge ka na église to ndeni. Tobino ezaka yomo konde mukonzi batos batikali bazaka bandi ndamba ebisibiso ba mizima na kati ya korabi fasa shiru filma amere donc c'est que esengeli bobongisaka na makambu na bino imam azali trésorier azali et puis pona ni poto tia mubulu na katikati te parce que ba prophète balaki bongo même le jesa alaki azalaki ya azali wana bato bazoko mabazali barnabe azaki na poa koma ba
oyo akosala boye so pe mbongo ye awa dimeye toyeba ndenge ndekokabola ango parmi les 8 personnes nzambe alobi po ekoma bongo me ngai moko naosala mosala nyonso te. Ah oui. Naza sûr que bozola nda vraiment bozo comprendre tout comment comment on vraiment la souka émission tout ngito le bernard ne comme oya ramadan o tout ça nango oyo est-ce que ramadan mutoro salango ce qui nous sous belle est-ce que son tabela ko salango to ezara pona muto azali nzoto makasi. Ok, ramadan ezali ndenge nzamba ebisi biso na na katikati ya surati 2 verset 187 alobi ke kuna ni alobi ayama mardudat donc c'est que karame wana otozo kanga ramadan ezana ba nombre nango ya mikolo bien précis et koza na 29 to 30 jours mabi famankana min kun maridwan muto ako na katina mina kozala malade au ala safar to kozala na mobembo farida tumina ayamulo akhar donc c'est kazongi sango na mikolo yo et koyasima donc c'est que muto so azana malade et puis malade yango tozo tala siko malade yo senga muto fo azwa tonga azwa perfusion azwa bongo kisi po abika to ezo senga kalia ka erno so amela mai erno so tu muto na kanga karemte mereme desali so nete eza bongo malade na yo a vivre kanango c'est que abanolesa ka deux personnes par jour deux personnes wana ezo zo ala kola neti azo kanga karem mukono moko moko c'est que batonne mbali fo balia batonda batondi ma basantir ki bazal na bezo kolia so na ndako na bango te donc c'est que nzamba zui muto ana lokaka kangi karem zo mona ba so que nete eza malade oyo akobika na ye c'est que akotika kwa olesa batute akozala soka biki ala futi mikolo akanga kite lokola bino basi ta muso kozwa 4 jours ya regre après regre na yo okufuta 4 jours wana donc za malade donc c'est moi so ki son to basi ba papa ki na zaina regle za mais mama biso eza lokola bino te na kati ya ba eglise na bino mona mwesa za regre mazo azo gene azo ke ne pe eglise azo sambe donc c'est que bozoba nganza mbete kuna na kati okonte nzamba za masumu te parce que na bible Jésus Christ alobi ke tangu ya ye masumu na biso ya kalanyo soto elongwe et apesi biso vie a sika tangu mona ki elamba ya temple pasuka ki ezale ko lakisa ki apesi biso sko accès ya kosola na nzambe tangu wana ezaki matangu ya kala ya Moïse ezaki na série ya kala te yezu alobaki bongo te wana bakosela bango yezu yezu alobango nil parme yezu alobaki ke no mutu mote ya mema masumu andeko na ye vina pesa ki o Jean 17 verset 3 a elobi nini ke no vie interne pour muto a hériter ango esengela ndi makake nzamba za moko abite ka linga ndi makeyezo aye abiksi masuma bano na kati yote bible ngomo ko elakisi biso ke Jésus Christ moi sio azala ki a perte di son tant asimba ki Jésus Christ directement biki mais na tant ya kala ya ba Moïse so ki moi sa zali bongo so ka asimi Moïse ezali li sumu cho omoni te ke tant Jésus Christ aye a eli biso makambu ya sika pour que tokota na nouvelle alliance mama yo zo sala confusion ya regre normal na regre ya maladi parce que moi so na ki na regre ya maladi a regre ga libela libela menga to zo bela regre normal net yo bo regre no 4 jours na yo otiki me oya moi so na ki ne maladi. Je ne sais pas si tu maman. Je ne sais pas. Ah oui, vraiment merci vraiment na yo imam et na rosenga na rosenga vraiment la bandeko bazali ba koko beta moi maboko pour ça la bien na ba musulman oyo bazo. Ta la biso vraiment et c'est que ton ngito yeba. Ramadan ou ezali na ba jeune na kat ou soit ezaka ke bozo sambe na bino mais bozo jenete. Biso na kati ya Ramadan awa Ramadan tozo gêné moi mobimba mais to lia kana kati hein to lia kana biso so to so comme 4h30 mutatiki ko lia ti 18h15 mutabandi su ko lia ti erwana parce que nzambe ndé mutalobi yango eza biso té hein surati 2 verset 189 ndé ezobi kuna nzamba lobi ke bolia bomela ti na batango na utsolo bawana et puis bokata karem ti na tango na utsolo bawana c'est que biso to lia kana biso to za to ko te bandeko mususu bafani tsaka batu in semaine des semaines à sec omona mutakufi akepe na hôpital donc te nzamba lobi bongo te et puis nil par prophète moka yake ati na batu bakanga karem à sec azate a part ka ba prophète to mona Jésus Christ a sala 40 jours na 40 nuits ali ate amelate ya wana utsoyo biso ke a part ba prophète ne basala ka ba karem à sec balia kate ba melakate parce que bango baza qualité moko na bisote nzamba ebisi biso na kata Coran pe prophète ebisi biso alobike prophète moko vaut 40 hommes donc prophète moko za na force ya 40 hommes donc monde ko kana bango te et bongo sko na bible to mona mutu mo sala 21 jours mais za ka prophète te
Oui, Nzambe as de ben ngamba bawali bali hein, parmi biso bawali bali, ba beli de Dieu. Nzambe c'est pe ba tumusu bazana force, ba force lokola ba prophète mais ba prophète té. Ninge moko na Nzambe lo biso mena mutu mona Coran comme nagi Lukman. Agi na force lokola ba prophète mais agi prophète té. Ok, merci vraiment pour ma réponse Nayo. To comme comme la personne souka pour que to mettre fin à émission oyo. Ma na lingi na yeba d'abord Mahomet a uta wapi? Mahomet auta api na ndenge nini ya généalogie na yeto. Est-ce que tu as vu que Jésus-Christ a uti likolo nzamba yese ki Marie atinela ki ange ke oko zoazemi ya po oko bota Jésus-Christ o akoya kope sa délivrance na mokili après avoir péché ya Adam na Eve. Ah, mama yezo auta likolo te. Menenge na bisoka eloko moko mine boye bangona batobe azolanda biso balanda. Boye bake nzambe asali quatre formes ya batu. Quatre formes. Nzambe asali mutu ya liboso azali na papate azape na mamate. Napesi mama réponse eza Adam. Et puis nzambe asali mutu auti na papa me auti na mamate ne Eve. Auti na papa mais na mamate. Et puis nzambe asali mutu azo uta na papa na mama yo na ngai ndenge tozali awa. Be so nzambe suko pa kokisa makambu na ye ayeko sala suko mutu azo uta na mama auti na mama auti na papate. Eh? Nde ezagi Jésus. Mais nzamba sali mutu mususu o comme cinquième personne nzamba sali mutu auti na ni génération ni papa ni mama abima mama muta 40 boy voilà merci Sedek azana ni généralogie ni commencement ni fin joye ale ki yezu hein des prophètes yezu hein des prophètes Mohamed prophète Mohamed soit bota maloko abiso nayo mais prophète Mohamed aza supérieur hein. So wana si le prend boyo comprendre ngote parce que ça spirituel. Est-ce que bino pa misima so ki na kobenga pasteur moko ya na minute o bo sala démonstration spirituelle est-ce que bino boku? Na rolinge fora ko kate. Wana maga malukuta ko sa bino ko na bien préparé. Donc moko moko da oto ko sangwe pa na biso basali image moko na mwa mwasi moko ba yo kana so mwa mza uti ko taki ngasani kuna ai na église na o bingira ko mwasi wana ai na ba maki moko uti na uteke pa prophète moko to apesi ka ba maki bani ah manga pembe ka natali ko yelo kuta mais mwasi wa mpeti lola yate après deux jours ba ngomo ka na kate église ba bike pasteur ko sa kelo ko na pa bimsa batola. Église est bébé, maman. Zomou yage makambalokuta, maman. Donc, c'est que, on a zomou nezana, isa makambalokuta, zo le kanango makambalokuta. Ma mise en scène, ka ou mouna ka ou nous yule kan l'église. Isa kwa musique, awe rebeti, abo tchalar, bouke nabino, biso to ngina, nabiso 1.3. Si koto lingi to eba, est-ce que bino pena ma mise, ma somme ta belle, boko kipe ko zongi se makila? Biso ma mizima so mutabeli to ko zongise makila biso ma mizima so mutabeli to ko sala ile prière so biso ma mizima so mutazala kindoki to sala ka prière kindoki longwe mari de nuit longwe makamno so to longwe parce que nzamba biso na kati ya Coran ke wa nunazilu min al-Quran ma huwa shifa wa rahmatu lil mu'minin to kitaki Coran ezali lobiko pe ezali bongo guérison pour la maladie nyonso tout ce qu'on a ngina ba mizima so mutafingiye. À côté de ça, les prières à Zuma et à Boaké, les Moutouana, après Moutouana, vous faites mon attaque que vous utilisez puissance diabolique. Ouais, ouais, le côté. Au moment où vous êtes là, prévezate à Yoka. Kolinga Yoka, te mamazi, Kolinga Monaka. Biso na kata Coran, Nzamba et Bissi Bissa Lobie, que ce que Moutoua et les Bino, les Kambalo Kota, vous vérifiez. Yo vérifiez qui te Yoka et Kadon, ce que moi, ton demangoyate. Ce qu'on a eu, n'aïe, bah, pour te mettre en absolu, faire une émission, Oyo. Pourquoi ce que Bino, Bossala, qui est ce qui Moutouaye, il faut se mettre en abidouan sous Kolama Kolo. Mais Jésus-Christ a lobi que. Na parole y a pas mané mutakubika. Ce que t'as en soi, ma y a zali qu'on s'est purifié na ma yuana pour na importance ni. Ah bon. Parce que tu attends la Bible bien. Bah musulman na bah chrétien bon là, na bah attends la Bible bien. Soit tu attends la Bible bien, bah attends na Exode 10. Bah l'obéir ma comme ablution qu'on a, avant qu'on t'arrive au temple. Mais soit tu t'as lis bien. Avant Jésus aya. Maman, Jésus m'a c'est la sac ablution. Ngala sina préféré mingi luka pasteur moko te misu rofandi ato sala de ba wande to linga e na wala kse ke yezo sala ka ablution yezo assemble sa assemble ka 5 fois par jour ningi biso amizuma to sambela na pe na bible ba kote yango te na église ba kote yango te parce que so ba bible ba te yango ka ba mbala moko ba no so ba komi na bango ba chrétien ba musulman yango mo ba kote yango te yango to ngido biso ke note ko sala ablution ezalaki likambo yaki banda kala so ngana zo ba na bane 80 ans to kola. C'est là que nous avons embrassé l'islam. Pourquoi nous embrassons l'islam en 83? Alors, avant 83, nous avons eu l'église catholique. Hein? Catholique, tu as dit, eh, Rwanda, nous avons eu l'église. Nous avons eu l'église. Avant qu'on ait l'église, il faut que nous ayons eu l'église.
On comprend, bah on va changer gang ba forme, mais kale yagi il faut sukola maboko, o sukola elongi, o sukoli makolo, ndenge komama na Bible. Mais so batu baba sangone ba ko changer en forme, ti lelo balongola on a comprendre pour en balongola. Ba sango bozong sango. Yagi vrai boule. Ezabe makama nzambe. Ah oui, merci vraiment na yo Imam Mohamed. Non du micro le kana émission là, il y a la kamikaze de la presse maman CC. Na koti ke la mio ta pour que vos années ba prière, na moni déjà ba comme déjà ko kota déjà na na ma prière nabino ce qu'on a ngi na yeba lelo oyo ce qui muta sepela comme musulman au sala ndengene ce qui muta lingi ya comme islam biso islam to to pesa ka baptême ya maloba que donc arondi maka ke nzamba zali moko nzambe mususu azali te kaka o ya kile kile kolona se pandemi ke Muhammad azali to ma nzambe andimi ke Jésus azamut azato ma nzambe Moïse azaki to ma nzambe batoma no soba yaki bazaki banzambe te bazaki batoma nzambe nde muto ana komi musulman skoto ko ba verse o bino bo saleli semaine o mobima pona Ramadan isa verse ba biso awa totele mara mingi kote ya batuka ka surati 2 verset 487 ti na 189 mingi po batu baye ba bola muni ezali na katikati ya ba maloba wana ke ndenge batu baza maladi asika ukangato akangate tani ni nzambe apesi biso na kata karem a tozana 3 10 10 donc ce que 10 ali bosse ali po nzambe ali misa masumu ya batu 10 ya mibale ezali po nzambe alongola mutu nyoso tu na katikati ya moto ali felo na 10 ya suka ezali po na kozwa skoyo benediction ya nzambe oyo alobi ke ezana mukolo moko ebomba mi na kati kuna ezali na valeur ya 83 ans donc ce que 1000 mois donc ba na kati ya mikolo wana nde mutu yango to tei batu aba tubatele mamingi epi ko lakisa bango ke premier 20 ya liboso wana mutako ko sala nyoso tu azo sala me na deuxième 10 wana suka ezata en retraite te ya kubatama te ya komilengela susu komibatela so makasi pona kozwa benediction ya nzambe donc yango nde moni to tele melakango pendant toute mois ya biso ya Ramadan a. Ah oui, merci mon ami nous qui branché connecté na émission de rencard. Est-ce que tu coco lobani nel kambasukawa? Est-ce que musulman coco baladi ou 15 femmes? Te biso ba musulman to balaka 15 femmes te. Donc les seuls oya balaki tina 13 femmes, c'était prophète Mohammed sallallahu alayhi wasallam, mais tia ko ne kokufa kufa ki basi neno so batikala ki 9, mais yenda za ki autorisé parce que za prophète ya nzambe parce que ba prophète ba le quand même ba nombre wana pour bazana makasi ko le kabiso, mais biso na kati ya Coran nzambe ya biso biso keno bo bala basi parmi baso bazo sepele sabino okobala nzamba banina mibale obala mibale obala misatu to bala mine, mais soko moni okozala juste te devant basi wana obala moko donc ce que mutunde o nzamba lo bisine biso ba mizuma ngwana to mizuma zane na droit bala basi ne mibale azana ba droit ne ko bala basi misatu mais ko za juste te wana nzamba abandeli batu na mbeto ha toto za la clair ezaki na mbeto parce que mobali muso zano na force ya ko komisa ka mwasi te bo ko za basi mibale obano komisa ba ngonde ni bano sa ki ndumba donc vaut mieux otala ki est ce que mbeto kuno za makasi ozama mobala solo nde obimisi ko na salon obani na kolesa na kolati sa moni islam ezo bandane na chambre kona kokita kuna po tamusu koto kolesa olesa nao ozano na mbongo nayo metoko na salon penda ko zali nango ozano makamuno soto ya malamu metoko to komi na chambre basi baolela donc maite. Ah oui, merci vraiment na yo ndengo ndima ki ko pesa nga interview et merci ming na bande kona nga ile bo ndimi koleka et na emission nga et merci ming na bande kona somo si ya basi même si ba kotite et ça fait qu'un problème t'es pas les années religieux na bino et les Libanais ce qu'on parle dans la musulmane bah talio pe au côté que la mango verse nous bah côté un peu ça la mango bien bon et là qu'on a koloba ya suka bezali que bah musulmane on surtout bah simba karem na bango malamu parce que tu es bité lobi ezanini na verse na koloba mingi ezali ndenge nzamba lobi ya ayuwal ladhina amanu takula wal tanzuru nafsu makadamati lagadin e bino ba mizima bo banga nzambe bo tuna motema na bino nini prepare po na mukola ya lobi lobi eko zalaliwa lobi za paradis lobi ezali kozanga lobi ezali kozwa lobi ezali nyoso tu otoko kukutana nango na katikati ya vina biso to yebite oyo ko ya lobi yango to lobaka inshallah donc karem o to kangi to yebite est ce que na 2018 to kokanga to kozala pe na bomoi pe to kangi yango nzambe nde ayebi yango o to sito zui awa to batela yango to simba yango malamu parce que tamusubola mu oyo asuka yango nde to zozwa nzambe nde ayebi lobi na biso
Ah oui, mais tant que l'objet évite que ceux qui ont causé la 2018, ceux qui ne sont mutakufi, posant un mutubokati ma kolo, bokati ma beaucoup botumbi. Tebiso wa mizima toka tara mututé, toka to tumbarape mututé, mais to kundaga mutundenge aoutaki. Parce que nzamba l'objet na kora, min hakhalak na kum wafira nuri du kumtara tan nukora. Donc na kati ma belende toke la kibino, pena ma belé lolengi wana nebozongela, pena ma belé wana, oui. To biso kande ozabwe mama, to kundu na biso bébé, calme. Sergei est un atina mogote. Sergei baba est un makama bajufute. Yesu Masia, soit disant, akufaki. Bokunda gendengen. Bakunda gana bilambate. Soit disant, akufaka. Pose biso ba misima, tunimate ke Yesu akufa. Yesu matane likola kendana ya akufa na ete. Ah oui, merci vraiment Nabino Bozaki proche connecté et merci mingi na ba musulman yo soboko ta la Marseille non bien na ligi bino mingi pe na pe simbote mingi na Jimmy Achoki na pe simbote ya trop merci mingi na Fayo et d'abson na montage et Francis wa la tant yo zo sala de musala pe zo salema et merci mingi na Clara Kalombo la crème des bandales Clara des Vatican comme le Clara la crème des bandales mambote no yango na pe merci mingi na ba musulman yo soboko se retrouver na niveau extérieur na ligi bino mingi Youssouf Maka et ma beauté n'a guana, beauté mina guilain voutou et beauté n'a winage jus d'orange, j'ai la fleur, ma beauté n'a bino et banos polinanga pour compter toujours kota langa et aussi la plaisir mingi et wana bye bye to koutani malassima na si je me souspe n'a invité me sous quoi bye bye. Congo li panda, oh Congo li panda. Azili kanisi ya malamu puna kosepelisa banamboka Kongo. Kongo lipanda, asali libango Kongo lipanda, peninga puna kuyeba historia Kongo, landa Kongo lipanda.